Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice R9, Fabrice. Mobali ma deo, balingaka mwasi lolenga ninyango, nengo salanga eleki makasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Barbito s'abonne, chaîne les amoko. Ça c'est dit, ma beaucoup t'as on a s'abonné. Bon bio. Donc mon yango, YouTube to zawana, moko gaga. Réflexion, trop bandela. Réflexion, réflexion, lumière Kaboulo. Yangwana, balai qui est ça la biso bien. Tous en simana pour. Mbote na bakambi ya réflexion pe na bandeko nyonso oyo tolandaka réflexion. Kombo nanga Sir Love naye kobakisa mwa liloba na réflexion ya ndeko na biso Nina Kabesa. Epai ye alobi ke mobali ya mabe to ya malamu azalaka te, me mwasi ya mabe to ya malamu azalaka. Nga naza vraiment d'accord na réflexion na yete. Parce que mobali ya malamu azali, mobali ya mabe pe aza. Donc ndenge moko kaka ye alobi ke basi ya mabe bazali, basi ya malamu baza, mibali pe baza. Po soki toloba mibali ya mabe baza te. Donc elingi koloba ke ba relation nyonso oyo ekabwanaka. Kaka basi nde mutu bazalaka mabe. Mais non, nga naza na tata mwasi nanga ayebaki prix ya kilo ya fufu te, ni ya tomate ni ya litungulu. Soki ayebaki nzela ya wenzi abandaki nde koleka, me po akota na kati azanda kende kosomba biloko atikalaka kosala yango ata mokolo moko te ntango mobali ne azalaki en vie. Ezala lipapa na ye, ezala bilamba na ye ya kolata, ayebaki prix nango te. Donc abandaki kolata selo gu ya mobali na ye. Mama ya bana 6 po mibali ya malamu baza, po mobali abandaki kosala nyonso. Eza na ba couple mususu na kati ya ndako bana bapreferaka papa ke mama. Eza pe na mibali oyo ezalaka ke ayebi ke mwasi na ye na mbetu ayebi eloko te, ayebi kolamba te, mwasi ayebi komizwa soin te, donc aza sali te, donc ayebi eloko te. Mobali oyo abimaka libanda azomona basi misusu ndenge baza, ye pa sepeli ke mwasi ne azala bongo. Mibali bongo balakisaka basi na bango. Oyoka te, na mbetu ezala boye. Ndingo ozwaka soin na yo, akolakisa mwasi savoir vivre ndenge mwasi akoki kozala. Donc alingi mwasi ne pe azala soin ndenge bamisusu baza, alingi mwasi ne azala ndenge bamisusu baza. Aza komitungisama po aza mobali malamu. Nga moko pe naza témoin ke mibali ya malamu baza. Po eza na mibali mususu mona aza na susi na yo komileka kutu yo moko po aza malamu. Na mibali ya mabe na olobaki baza, mibali oyo banyokola basi na bakati ya ndako, oyo baonyokola mwasi na nko. Mibali oyo baza na bakomportema moko négatif. Donc soki ye aza na ndako te, mwasi aza kimia, bana pe baza na kimia. Mais soki ye azongi ka na ndako, bana bakomi mal à l'aise. Donc mutu na mutu azwi kwe na ye. Po na nini ke lion akomi. Mibali oyo bayeba kosolola te, oyo bafinga basi na miso ya bato, oyo bavalorizaka basi te, baza mibali mabe. Mwasi akoki kokaba eloko te sans ye ayeba. Donc alingi famille ya mwasi te na ndako na ye. Donc bakomportema moko négatif. Aza mobali mabe. Ayebi ke mwasi na ye ayebi eloko te, lakisa ye parce que yo yebi. Me ya kobanda kofingela ngo mwasi ekomeli ye nzembo. Nga aza ndeko na nga mobali tozala na feti, tozala na matanga, ye mwasi na ye ayaka te. Donc apesaka ba raison. Ye aboyaka mwasi na ye abima. Donc nga na yango na yebisaka ye okomisa mwasi rido ya ndako. Donc pa na ye mwasi na aza rido ya ndako. Donc soki babima loba bango mibale, mais par hasard aoya feti mwasi atika ye na ndako, aza deja mobali mabe.
Donc mpona nga mibali mabe baza, mibali ya mabe baza pardon, mibali ya malamu mpe bazali. Ndeka biso basi ya mabe toza, basi ya malamu toza, eza nde mo mpe kaka na mibali. Nazongi epai na réflexion mosusu ya Nina, epai alobi ke mobali soki akomi kodécoucher obi alingi libanda, biso basi toyebaka. Nakoki koloba oui comme mpe non. Parce que eza na basi misusu bayebaka, eza pe na basi misusu oyo bayebaka na bango te. Basi misusu akoki koyeba soki mobali na ye a changé, ou bien aza mutu moko boye asantaka ke likambo ezosalama akomi kosentir ngo. Mais soki aza ne kaka bongo eza mwa pasi mpo mwasi ayeba. Mosusu ye moko mobali akoki kofacilite mwasi ayeba na bacomportement. Po mobali mosusu soki alingi libanda do akoma mona mwasi ndako akomi bololo, balangage ne mona echange. Yo mo mona ta mosusu kolia na yo kolambela otie biloko na mesa ye pe mona lie te. Abimaki na sola parfum mosusu azongi na sola parfum mosusu. Solo ne pe ya nzoto. Omona ke abimaki na basolo moko ya nzoto akomi koya nango, doki ekomi différent na solo na ye oyo ye azalaka nango. Lokola pe ke tokoma lelo ba telefone mindela facilita biso ba réseaux sociaux. Okoki pe omona bapeli oyo ezalaka chaque butu kaka azwaka kaka bapeli. Pona ndimi pete ke mosala chaque jour ebengaka kaka yo na butu, na bakatikati ya butu non. Oye mutu azwaka kaka ba message kaka na katikati ya butu, ba message na ba message, telefone wana epemaka te. Soko oza mutu moko boye otimba koya ko comprendre. Mais soko oza na mobali mosusu oyo aswanaka, abimaka le libanda tika trace te, eza mwa pasi po yo oya koyeba ke mobali wana abimi libanda. Na kozonga na réflexion mosusu epai Makabesa lobi na baguerre ou bien sera baguerre baviola kaka bana basi. Nga na oloba eza normal parce que so totali banda ne bandeli ya mokili ou bien na série ya bakoko na biso tomoni te sika nini mibali na mibali babalani. Etikala kozala te. Mais lelo nde mutu okomi kovivre ke mibali na mibali baobalana. Po Bible kuta eloba na biso mobali akotika baboti oya ye, akoluka oya ye mosungi po basala na ye famille. Mibali na mibali soki babalani bakobota te. Mais mobali na mwasi soki babalani bakobota. Yango ne ezake bakosala famille. Po soki tozoi exemple pe ya banyama, esika banyama baza, ata na bambwa omona ke bambwa ya mobali aolandaka ya mwasi. Aolanda baninga na mibali te. Eza na basoso, omona kaka soso azolanda soso ya mwasi, jamais kolanda soso ya mobali. Po na Bible eloba na biso te ke mobali akotika oyo ayeba boti koluka moninga ni mobali po babala na basala famille. Eloba na biso bongo te. Po mibali na mibali so babalani bakotikala kobota ta mokolo moko te. Kaka mobali fo abala mwasi po abota. Eza normal yango na baguerre baviola mingi basi. Parce que mobali basala ye po na mwasi, basala ye po na moninga ni mobali te. Wana nde eza réflexion na ngai. Donc po na ngai mobali ya mabe azali, mobali ya malamu pe azali. Na réflexion mosusu ke osoki mobali akomi kobima libanda, akomi kodécoucher, biso basi na kati ya ndako toyebaka. Nakoki koloba oui comme pe non. Po eza na ba oyo bayebaka, eza pe na ba oyo bayebaka na bango te. Na baguerre baviolaka basi. Fo baviole basi kaka po basali mwasi po na mobali. Jamais basali mobali po na mobali na mobali, be mwasi po na mwasi na mwasi, non. Basala kaka nde mobali po na mwasi. Nasengi bonne compréhension. Tokutani mbala sima.